famille Bomoni est vraiment very dangerous. Partout place Bozali. J'espère que Boza bien à Bolimwanzambe. Bisoubé à Toza bien dit notre père Azo Batela. Donc Tozo Kende, mon Kilezo Kena, ou bien Zambazo Batela. Biso, so far, so good quoi. Na ina profite na okasyon oyo ya rope sabine nyo souba merci. Merci na moutou nyo sotou oyo ya partaje video o ba nis na nga basali, ba nyes na nga basali. Merci na moutou nyo sotou partaje. Merci na ba comment na bino, na ba commentaire na bino. Merci vraiment zamba lola apambo la bino, zamba lola akani sabino. Boende zera, merci vena na bolingo bozo laksa ya ko yede ya ko partaje ka ba video na biso. Na ba message na zui na WhatsApp na Facebook na zui ba message belé ba tumisu malgré ba komi na video te mais na YouTube te mais botine nga ba message a privé to seki donc merci na bino nyonso tout ndenge bo accepter bango bolobi baza fani fo bazonga lisusu ba ozonga. Donc, bazaki na besoin bo accepter bango. Lokola bo accepter bango na lakisi bo ba message botinde bango bo accepter bango eza po mito ba kozonga, ba kosala effort, ba sala ngamo ba video mo moko moko atesu bo moni ngana bango te na bando pesa bango chance ba sala bango moko ponga e mota na ngeza ngamo mbulu. Donc même si to roza na bango même si pe to roza na bango te. Donc merci na bino nyoso tout malgré sa lingala ngoza ki ya basimba tika musu za lobby na kiminga te. Na kimi maloba mususu alobi nga lingala nga na tia bapola misi pona pingola ngo mususu alobi da balobi balingala moko me quand même to comprendre et loko nini balingi baloba ba pesi quand même message a bien en tout cas basala maquillage bien da basala maquillage bien wen zeno ka maquillage mo ya vite fait kaka ya normal ka kwa ya moko ba maquillage bon pe lika na wesa la nini na pesa bino suba merci na bino suba partager ba video vraiment nzamba lola apambo la bino nzamba lola amo la bino balabi na wana antanite e ya mope foto seka ka. Donko seka e salaka bien kwa. Ozo nga lisu suba osa la mwa video mwa su foto seka. E loko nini siko na eli biso lelo ba fami. Na ene loko mwa kone ko partaje. E loko mwa ekute na kingayi. Na bino. Na ko partajon di boso na bino nzamba za na malambu nzamba za na biso every single day azo bate na biso soko zelo moto zelo motema malambu ozara bien na batu nzamba ozalaka nakana yo chaque jour kwa nzamba bandaka ko protejo abandaka ko prevent yo ba place za danger po na yo a olingati lo mabesa la melayo elo nye salamela kingayi na nzalaki na kenegi na ndaku ya collègue na ngayi lobby na zaki na musala so to somba ki biloko liam na musala apa lobi na ngano po ya vana neka 5 minutes na musala to ki to chauffeur ngo bon tema to ko to ute deja li banda na bimishi gel na ngai gel oyo o bozo mo na oyo na ibite so bomo na bien ko biso to utiliser ka po na ko prevent rosavirus oyo te gel ngo ngoyo po rosavirus oyo te po na zui gel oyo ba fami na pakoli gel ona maboko na ngai siko na ina cuisine na e ba na recho ya gaz a fongoli siko recho ya gaz a lobino a chauffe soupu e bi ke na pakola gel oyo anto na e pembe na gaz na e mote zunga mbala moko na maboko na yoki mote na maboko na ngai onzie la babwa ke ni mose usimbi petrol oye pembe na mote nde mote e mamoki ka wu na yoki mamo mote mamo e ye makasi na maboko na ngai na zongi mamo asima na kimi. Nabi, oh, what's going on? Nabi, ni nango isalinga bwe. Nga mwusko na ye, nango yisoni, ah, loko ni nango nga na simbi, totali biso mbeto ebe lo mota. Tuli ngo pakole loko te. Nga na ebise yeno na pakole loko te na maboko na nga na simbi pe loko te. Abi na nga yisho, nga na ebise ye na simbi loko te. Na ebise leo ni na sala ya kaka tato kiti na voitir na pakola ki gel o na maboko. Na ebite, soki gel ngo o koza la pembe ni ya rencho te. Gel o bozo mono biso soye bi yango baton so bazo pakola yango na liso ko oza libanda ba fami. Abi na oh bon koma e salami bongo nga ipse na yebite. E lo ni to sala ki nga na ye. Abi na nga yana na gel ango. Mama bango za ke bi oh
chance na ziki ete ma boko na ngiza na ngobie na ziki na ngate lo mote izo inga kaba awa isalenga ma moto mube memo nepe isalenga ma bamuindo mu ame sava mama bangabi yaka na ngo na ye na yango aza ganez na ye na yango achango na papier yase asale papier azi jela wate ondam na papier ake na kuka le apelisi mote peli biso so gangi tobi o mais jeune oza petrol ite kome ko pelisa moto e bangi senga makasi bino mwebi kabiso ba afrike soki zaki bato neti ba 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 banga pa pa ba e bato ba liba bo mango be ba liba sangani nango desambre yango yo dana zoki mo pena trop dip te kenga na bika abon je la onde za labo e sili pe to si to chauffer biblo na biso to lie pe to zo nga pe na musala e sile leki nango siko leo na nda buta na ye na bi ana me kana ko eti na tsena je la ngona na san na pelisa moto na ta na no eloko o ba fami na oti la bino video bo mona ndenge elekaki de l'eau n'est le bac à gel ou et bozo mona ou ba famille nanga et ça vraiment very dangerous et ça pena dangereuse ma casse de bozo mona en haut alcool et ça n'a qu'à tes à ma casse au gros à la paix aux ana aux ananin au tende to tumbarape bataba au gros mec à éviter me comme mec à paix au tchango au pelisi moto et au pelisi c'est le rôle à pétrole alcool et ça n'a qu'à tes à ma casse non et bisabino ba famille o experience nga moko na vivre yango video na oti na bino siko na pelisi moto mote peli ne loko oyo mote peli yelo ne na pesa ka conseil ali pardon boza la maile na bana na ndako na bato bomela ba cigarette bo filmaka bo simoka boza na pena bike fo po kote bana bazali nete bato bazala ba recho ya gaz o koza po tiki recho ya gaz biloko zo belo kitina so tiki bana se ko lingate gel o so ko utiliser ngo eza la peme na ndako po eza mabe makasi e ko sala degamo na ndako yo moko to ko believe te o nga na vivre yango donc so pe na zaiki ki di ba na yeki na pebe ne nga pe na zika maboko chance kana tanga peli bon mona kimi mama na ke na kuizi mama na sokoli maboko na wana mai yo bo moni moto e bimi na nga te ezo nga na maboko moto e bimi na nga te e sali na nga i mabete ezo nga awa ba awa nyoso tu awa moto ezo nga ba to mena pakola ke moto ezo na nga ite do na ina lo ba pardon ba famille to yebela ona gel oyo et lo ka mi bale na ina lo ba ka ke j'espère que biso sto moni mokili mobimba toyoki na ba pays nyo surtout ke basali vaccin ya covid 19 oyo bon vaccin o nani bimi na marché te mais balobi ekoya kala mingi te kote msi toyo kande ti biso na hôpital balobi ti ba décembre vaccin o ekoya vaccin o babando pesa ngo batu na makasi bato na so basala kana ba home care bato so ba kina ba basala ba ba kenda kotala ba passe bo benga ngo ba ba service user na ba door to door na banda kwa batu bato so basala ba hôpital ti biso to sala na hôpital bato basala kana ba home care bato basala kana ba nursing home do biso bato ane so to kozwa vaccin wana o lingo linga te to kozwa vaccin wana na ba koko ba opesa ba wango et puis lisu se pe ba koma opesa si yo to so lingo voyager do avo bi malibana mboka fo zwa vaccin wana j'espère que bison soyoki mais vaccin o ezana na marché te nane bimi na market te nane komi na ba pharmacie te mais plan o bazolo ba ke vaccin ezo ya donc no na 90% ya batu ba robika batu pe ba robika te non yebani te e robik se bien biki sa te mais lo bison soyoki ka ba ke non vaccin e monani mene yete bon e oyebana ka celui qui a un choix, bientôt a un choix. Te. Donc peut-être que vous allez ou bien vous allez. Mais il y a aussi un peu de protection. Il y a un peu de souveraineté. Mais il y a un peu de vivre. Ce qui est un peu de souveraineté, il y a un peu de souveraineté. Ce qui est un peu de souveraineté, il y a un peu de souveraineté. Mais il y a un message que le vaccin est déjà. Et puis si on a installé sous vidéo mon copo na relaxa bino pharmacie na nga na sala na ndako ya oteka te eza pharmacie na nga mo na sala na ndako na classe ba kis na nga bien na tchabilo na nga bien au moins un mois za toza na famille ba mi tout passe ezala na ngo ba li bumu passe ezala na ba mi kongo passe ezala na ngo eza na normal biso sto ye eza na normal eza te ke ndenge toza la mentalité te ke o ce kozo oza na ba kis na ndako ya ngande ozo benda malade bezo kozo benda
la mentalité de la mentalité de la Afrique. Quand même, toi, en Europe. En Europe, il faut photo ça la fort. Bah, au moins, Miki, photo ça la Et l'autre, le quoi, qui ça, Kosu, qui ça, mon tout passe, il y a Liboum passe, il y a Mokongo, il y a constipation, il y a des bâtons, il y a des toilettes. Il y a des gens qui ont un mot, deux jours, trois jours, dans les toilettes. Donc, c'est un mot, il faut mettre la team, ou bien il faut mettre la kiss, et ça, il y a bien pour qu'il y ait des toilettes. Donc, bah, il y a des photos ça la Nandako. Et ça, c'est que yo qui Mokongo passe, au qui capable d'orter. Ti na mpasi yo mo ke na formation son bikis na yo bana ba konsoli yo mo poko son bikis no yo pesi bana mais ti ka le kamke hôpital le kamke ka hôpital te photo mesa na geloko wana photo za na biloko na biso nya nako to bo ite ye il faut utiliser en mot to zo futa ba assurance na mala biso to zo futa ba taxe na biso to bo ite e ko mana mo pe na ke oko ka suti e wana isko sengi présence na bango mais so ko monyoko ke za po amite Donc, on a la Sabine, on va dans la salle de pharmacie, on a la classe, on a la Sabine, on a la vidéo. Donc, on a quand même passé un message, en tout cas, on a passé un message, merci, Bélé, Zambalo, là, à continuer à battre la Bino. Donc, vous allez bien, beau. Continuez à partager ma vidéo na biso bo continuer bo lemba biso te talaka kakande to dobara message ezali donc ba encouragement na bino yango esala biso bien donc journal lelo elo nengana passé ka message na ngwa na lingi bino nyonso tout bien bozala bien nzamba lola abate na bino to mwana limbala sima love you bye. Hello ba famille na ko laxa bino gel obison stoye bien yango tozo ko utiliser on tant tozo libanda yango eza pona ko prevent na pona ko boma virus oyo mais na ko laxa bino dangereuse eza na gel oyo ou bien dangereux eza na gel oyo ceux qui osa pembeni ya moto na ju experience on a pa ko la ki yango na yeba kite na pembeni na région bota eloko ngai na moni yango Botala na chango na sani bomwende na chango na sana noa pomo na bien na zubrike na ngai botala na peliti botala ndenge peli moto bomoni botala ndenge peli moto kaka gel oyo kaka gel o botala ndenge peli moto yango na pena foko za bikefu kotina bana na ndako pena foko yebela gel o kotika on pembe na rechote kotika on kote bana bazate ka pakoli yango ye pembe na moto eza vraiment mabe makasi bomoni eza vraiment very dangerous surtout na bato boza na rechote a gaz pardon to protéger bana na biso na moto o ndeti ba fima bo mela ba cigarette soko zo ke komela ko pakola yango na maboko te ozana ngona ndako ozana bezo ko nda kote tiango place moko bana ba mona yango te bomoni moto ndenge zo pela na tiango na sanya noa po bomona yango bien na pelisi na zubrike na tie gel ka moko o yango yo biso nso zo ko utiliser ba gel donc gel nyo soto yango zo sala ba dangereuse o pardon bo protéger bana na bino na babiloko oyo ko ozana recho a gaz bino mo boyebi ozana recho a gaz e pela moto boye ozo lambo kiti na se o tike gel na mona ko simba ngwa ye pembeni e pela moto ba problème sio e kota donc to na bezo ba problème ko tra ba famille na biso te likolo ya ba zo ba likolo ya maladi na bana ba zo ba ba ndoki ba yela biso please ba famille donc ngena la xabino kaka dangerous ya hand gel oil donc famille lelo na sepeli vraiment na la xabino ndenge na classa biloko na ngai na sala pharmacie na ngamoro na ndaku po soko zana bezo loko na banda oluka lokate donc na classa pena biloko na ngai près dans la classe on peut na bien awa likolo bozo mona toza na pompe business to yebi pompe za bien fo er mo kotungola ka obimisa kozolia fo ebima rapepo li bompeti kala poelele na mopanzi na mo bomo anaza na ba masque ka ndenge mokile zo kendela ba masque zo continuer kwa etika le lifestyle na biso jia ba masque comme on dit fashion awa to kiti na se Bomo na plastique wana pembe eza mafuta ya nguma. Mafuta nguma oyo na somba yango na kin. Donc ezala bien soko bimi bibon bo bimbu mamo bo chango e umela rate pino mon aime ça près 2 jours 3 jours mon mbumana ekeyi. Ka ndenge nguma amela ka maramyo surtout amela ka mafuta nguma wana
mafuta nguma wana eza bien esa la bien makas abomoni awa naza na machine ya tension blood pressure machine na somba yango na Paris mais ozo bijon somba wana Paris te osomba en Angleterre wana bomoni temperature na ngai na somba ki on a super drug so na bosanite na somba on a se a 20 livres cause a 18 livres be 17 livres non a 9 na super drug temperature machine eza po na biso mikolo na po na ba na famille mobimba kwa wana moni ba vitamine wana pe na somba ki on a pharmacie eza pe bien ba vitamine de le bilan qui va vitamine pour na bana donc awana se ce qui to kiti bozomona ndeka na lobangai na bana ngato sufraka na high fever yango naza na high fever tablette na ngai yangwana naza na paracetamol ya bana naza na kisi ya kosukusu ya bana o ebimi kolo naza na ba vicks bomona nana baba paracetamol na ngai mikolo kuna na kati naza na vitamine D naza na vitamine donc naza na ba vitamine ya midel bon midel nyo surtout quoi na vitamine D na vitamine C yangoyo na ba kisi musu na sima kuna na cha na ba kisa ba kosu kosu ya mikolo na ba kisi musu ya balibumu pas naza na ngona sima kuna po talaka ka moyena cha nyo surtout liboso ezate ka bon na ngeza pena munene pena makaste mais ça va ekota pena biloko ebele na kati donc yango moni naza biloko ba vix na ba sorte ba vix moi 3 ndet oyo nana vix oyo nana vix o biso soto yebi yango vix o amuki o naza na yango nana pe na vix o batebele pe basale yango nana vix wana nana vix pe oyo don nana ba pli ba trois sortes ya vix ezalaka bien ata ba mikolo biso pe amwe ezalaka ozobima ozi vix na yo opakoli yango na tolo na yo olati bilambo kei ou bien bana olatisi bango bilamba bake e osala bango bien makasi kwa. Pe j'espère que biso stoyebi ezala pi bien makasi pe ka lokwa vix ndenge za bongo soki ndeti mwana azana kosu kosu azana rim zone e bloqué soko zu yango otiango ndambo na lamba mo bien na tishu okangie na zolo solo antango ye kote na kata zolo obion sopia ona ko simple place alali donc tango alali akubanda ko respirer bien e osala bien makasi e ko fongola na zolo ndenge za bazolo ekangami bana ezala bien makasi vraiment na bana ta ba bébé pe basale lango ngana bandi ko sale lango lelo te depuis bana nga bazala bana mike na utiliser eloko oyo donc u vix na yo surtout na malili oto bosa na tete herba to babela bela pamba pamba yango ba kosu kosu ba ri bazolo ko kangama il faut vraiment ko se protéger bien ba famille opakoli bana ba vix na ba pandi na ba bana ba tolo na bango balati bilamba na na kingo na bango likolo balati bilamba baki na bango classe ba ozana na bango vice moi mon kie please bandeko il faut ozala na biloko deja na ndako kozela ka wate oyoki mutu pas bo beli ya poza na ngo come on ezate ke soko za na pharmacie sala pharmacie na ndako nde ozo benda liwa obezo benda maladi come on toza ba tu toza biso na banzoto e amoko to yoka ba mitu pas mo da le vide o mona mutu pas mo resalio e mzoga mutu pas na musala na ndako ko ganga stress moko boye esengra mwa mwa paracetamol mwa kosu kosu mwa fièvre babiloko vraiment il faut tozala na ngo deja na banda kuna ebike batu nyonso bozala bino na banda ku me na yekaka ku encourager ndeko moko peut-être yo zala na ngo men modele yo classe lango eza ndenge moko tena ngai na ndenge ya mabete na zoloba do faut tozala na biloko oyo neti batu musu mwana ya musu mwana ya ye akomo yo ka mutu pasi be mwana kosu kosu akomi koluka ya koluka esala ra bien kozala po yo ka bientôt zana na si olali na chambre obengi mwana no ayoko zilokis e ezala facile donc engaki na ko na ko pesa ka mwa device muke yango yo to za to sa l'effort to zana biloko na biso nyonso na ndako ezate ke soko zana bil ozana bakis na obende ozo benda malade ube ozo benda liwa come on na bande ko na biso bazana fake bango ba misusu bazana nango deja mais ba misusu bazana nango te misusu sans to ebi misusu mwa bakashi ezate yangwana ndenge bango mingi ba vivre na bande ko na biso be ba vivre na Congo na to di jour eza faute na bango te eza faute ndenge mboka na biso tambola mais biso bato to zana erreur pourquoi pas to zana biloko na biso nyonso tout na ndako donc yango na ko laksa bino o pos ozana ngo boye eza bien continue toujours bongo soki pe yo klasa boye te luka o klasi ya yonga na parmi baka bod na na ndako na zo moko na tia yango bakis na nga eza juste pour na bakis donc ndenge eza bongo to mekaka ko ernyo surtout ko mela
paracétamol te ko bien pen ki la te ozara na pas bomeli te ba mi tout pas monsieur tozana wa naturel em suka ko raisonner ki trop ou bioza ki stress na musala ba wana ko suka ko ko meka ko beta mo kara c'est bon o meli moti ya moto et sali o bien ndeti nga em suna za pena suki pena jour monsieur za ki pena ya ko yi na busy mutu pasi bokeni bo ba stress na sala ndeni na sokoli et puis na meli paracétamol na nga na lali ya non lala ki toko vraiment loko la bébé donc mais ça ne sera pas zoto na yo air moko et bunda na na passi comme elango ba ki si pamba pamba te poso ko mais ça ne sin zoto non pe trop na ba paracétamol na ba ki si pamba pamba zoto non jose na bezo melate e bando singa ka fo melaka donc fo ko yebela ka ndeko. Il faut vraiment que ça l'aka effort na yango neti batu misu ba souffre na ba mikongo passi ndenge ba passi ndenge ba souffre na ba mikongo ba passi mo batu bazana wana eza po mieto oko kontrola ngote oui faut melango moi paracétamol faut melango moi pen ki la esa la yo bien mais est-ce eza nango ba passi moi natirem ba passi ya ba stress crème isala ya bana ya koloba wana peut-être mekaka ko kontrola ngo sans o melaki si zana système air moko melata ti ote lemon na kote citron na kati oko melata ti ote donc ti loko nyonso na kande to melape ba ti na biso ba jinjana eza pe bien pour na ba muscle et ça la pe bien quoi que o melamela ba kisi ebele trop eza vraiment bien penate na nzoto kwa vitamine of course eza vitamine toza na besoin na ngo menga na lo bemi mi ko ba passi fo ko linga nzoto no e bunda kana passi na yo ko za ko mesenza ngo ka ko mela ngo ba ba peine qui la té quoi ba paracétamol té ba doliprane té ba coco de monté ba do ba pa ba kiss nyonso ya passi quoi do elo nengana lo ba yango na merci.